Nous sommes vendredi le 10 juillet 2020. Ma maman, na yé na misu na bino kousé na bino pardon. Na ko présenter ba excuse té pour que ça na valeur ma cassité. Na zo sé na bino pardon, pardon, pardon. Na vidéo moko e circulé na ba réseaux sociaux partout. Ya makambo. Il y a ma BO, je ne sais pas si je suis lobby. Na marche haute, ça qui lobby contre le président. Il y a un biso na seni comme on a dit, Ronsa Malonda. Tout ça qui lobby pour na côté les mêmes là. Pour la méthode de tirer la biso et puis tout le monde. Maman, bon moninga na vidéo, wana na ko wanga na te. Mais nga moto na tindi mama wana asala makambo asala kiti kaka ndenge za kana ba marche moto asengi photo ya monsieur Malonda Ronsa na sali signe ba pesiye photo wana nde asali oyo asala ki so botali bien koto moto moko to na liboso na koto na mona ki koto te moto moko ki na liboso na ngai ateni liboso na ngai te ki koti boye mama oyo koma ki passe to kenai na marche koto kenai na balabala. Naza ko se justifier ko se justifier te mais elle ko se amou tout ya sikoyo na senga bino mama na senga bino pardon bande ko nanga basi ba mama na ngai basi na biso na sengi pardon o yemti na motema nanga boebi valeur na zakana ngopo na ba mama boebi valeur na zakana ngopo na basi na ko kitsa mwasi na niveau atenga na ti na ye asalango mais mama ba lo bakana lokoto le vin tiré il faut le boire na senga ka bodi bisinga mo na bino je ko komulumba. Merci Mickey.